Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Mbote na biso balandi nyonso ya internet partout dans le monde, or nyonso ekokutana na bino, bonsoir ou bonjour na balingi nyonso ya Matika Songo TV. Oyo bongo molobeli na bino Chimel Luki ya mwindu, kaka nde tomesana kolobela lobela mpo boyebi émission na bino. Tolobelaka nini? Makambo etali politique, tolobelaka makambo etali sport, tolobelaka makambo etali comédie o musique, oyo nyonso eza ya culture, tolobelaka yango. Lelo kaka ndenge boza komona, totamboli tamboli, toye kokutana na Géri Matondo mpo tolobela nini? Tolobela makambo ya mouvement, tolobela makambo ya banews to babuzz oyo nyonso eza koleka na Kinshasa. Etant que artiste, avant kobanda bokopesa mbote mingi na nsima ya bilili na ngai epai ya Lionel. Lionel, bonsoir ou bonjour na yo. Bonsoir susu bongo na chef na ngai Matika Songo, oyo bongo aza kocoordonner Matika Songo mobima, donc Mati na Matika Songo. Même moral na bino nyonso baoyo nyonso bolinga nga na poto. Même moral na yo José Ndindili Falansa, mwana poto ya solo, sans oublier Emani Bukasa na poto. Bonjour Jérémy. Ouais, bonjour Chichi. Na ye lelo kokutana vraiment na siège koto travaillera, tolobela par rapport à makambo etali mouvement. Ndenge nini mouvement? Ouais, mouvement PPL, Mangola Nzambe, ça évolue mieux. Géri, tozonga mwa nsima moke, tomeka kosolola mpo babi koyeba carrière ya moto esilaka te. Eya na bafani mosusu baza partout dans le monde, bayokaka kaka Géri, Géri. Lelo nalingi tosolola mwa moke, Géri abanda wapi soki kozonga na mwa nsima? Géri abanda na théâtre na ye na groupe moko ya quartier, groupe Avenir, na 2005. Mais après 2006, na ye Fait de l'amour ya président Duche Kapanga. Après natamboli na groupe mosusu, nalekaka ya groupe Léopard ya président Papso, naleki Cultura Théâtre ya président Ali, naleki epa ya président na ngai Maître la Duchesse na 2013, non, 2011, pa président Maître Duchesse. Et après lelo, le Star de Géri, 7 ans, nga moko, 15 ans de carrière. Le Star de Géri, 7 ans lelo. Géri, mpona nini te opréféraki ocontinue toujours kaka koévolue peut-être na maboko ya bakulutu oyo babanda mosala liboso na yo, mais opréféré osala le Star de Géri? Eloko nini emotivaki yo olongwa na maboko ya baencadreur, yo moko okoma encadreur? Bon, nga déjà na groupe ya les artistes ya président Mike, tolaka tellement baartiste ebele, toyaka plus de 400. Nga na plus de 400 déjà, je passe à la télé, nayaki parmi bato bando sélectionné mpona koleka na biso na TV. Mais déjà baide bando oyanga, nakoma histoire na nga moko, nakoma histoire na nga moko, nabombaka. Jour mosusu nakendaka Braza, esprit me matisa, ah, nasenga congé na groupe, kendaki Braza na biso, nazongi Kin, na sélectionné bamaster mosusu, to travaille na bango, totourne pièce moko eloko te espace elekaka na TV. Mais en dehors ya groupe na biso, déjà eloko wana emata ngai, yakanga bongo ete toévolue na groupe, bacompréhension ekoti ete ngai na bachef na biso seke nava na palais. Nazongi susu baprésident Duche na Fait de l'amour, naza Fait de l'amour boye, président akende poto. Ah, comme na répétition nanga baposa akende so mikili, seke apena nango via lisusu te, nango groupe etikala mpa bato mosusu, namona nakoka te. Nde sikoyo idée eyaki nga, ndakomaka bapièce, nabengaka bana mai, totournaka. Nakomi première pièce, nabengi bana mai, totourne premier épisode, deuxième eleki, surtout tourne troisième tournage, et arrivé que mpe en son âme manager akufi, bato baye te, bato baye tournage te, na baacteur ya bato yo forcé bango baya tournage. Donc ebomanga mwa moral. Ah, soki nosala nde nalambisi biloko ebele, bane bakolia yango ese fasaka recrutement, nasa siko recrutement, naluka baacteur e baacteur baye, mpina créer. Le Star de Géry. Le Star de Géry lelo 7 ans. Na kati ya Le Star de Géry, oza koencadre, hein, bajeune ya basi to ya mibali. Bon, est ce que okoyebisa koencadre bajeune lelo eza facile te, hein? Étant que yo moko jeune garçon, badifficulté nini okutana nango par rapport ya baacteur na? Badifficulté eza ebele. Kogérer baesprit bato ebele, kogérer baéducation ya badifférentes familles, c'est pas facile. La mosusu père na pala agéraka la mosusu 7 personnes, mais souvent on géré plus de trentaine personnes. Oyo aza impoli, oyo aza têtu, oyo aza boye, donc c'est pas facile. Créer un groupe, c'est facile comme bonjour. Créer un groupe théâtral, c'est facile comme créer un groupe WhatsApp, tu vois. Mais gérer les gens là est comme problème. Gérer les gens, on est comme bena, c'est pas Gérer les gens ekomi problème, surtout mingimingi kogérer bana basi. Gérer, toyebi lelo na bagroupe ya théâtre, so ozogérer bana basi, donc bango wana pena bango bilanga na o. Te, nalinga langage wana te. Kasi tomona bagroupe ebele. Nalingaka langage wana te parce que baparent mosusu baotala biso, bana bango balingi baaffronter mosala na biso te. Yango bandenge wana ana mwana mwasi, du coup apekisa mwana ye akota mwana théâtre. Kasi bino nde baleader, faut boyebisa, boassure baparent wana po lelo ata mpa na yo te, géri so tokose comprendre, ata mpa na yo te. Lelo na bagroupe misusu, na bagroupe ebele oyo, bagroupe eza ebele na Congo, tozomona yango ke mwana azotravaille na groupe moko boye. Bolobaka likambo yango mabe. Eza kaka te ke non, soki bagroupe mosusu, soki mwana mwasi abimi, c'est partout dans le monde. Moi je dis c'est partout. Babêtises wana esalamaka partout, même à l'église. Peut-être pasteur mosusu mpe bazwa basere na église, baobimaka na bango. Eza kaka te ke non, na kati bagroupe, non, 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 même na baorchestre musical mpe président mosusu mpe azwaka badanseuse na ye. Toyoka yango, mais tomona te. Eza biloko toyoka, mais tomona te. Eza baeffet moko ya koencourage te, baeffet moko il faut kopekisa yango. Sikoyo jero olingo oyebisanga ke na groupe no makambo wana ezalaka te? D'autres personnes mpe mosusu oyo bazwa bachance na bango na kati ya groupe, azwi relation mo boye, azwi relation moko mpe ya bien, mpe abali mpe na ndenge solo. Eleta personne mpe bameka barelation bango, esimba mpe te. Mais eza eloko moko teke ezalaka bongo ke non, tous les leaders il faut abimaka na baartiste. Non, c'est archi faux. Nga nasala mambo wana te. Comment so nakondima, nakoki kondimaki bandeko mosusu basala yango ede mpo na président yango nalobi bongo, mais po mpa na nga nasala yango te. Bandeko mosusu na baproche na ngai, namona nga na baartiste na bango te pembeni na bango, sinon aloba nini? Ok, Boka Bokambro, na sur ozwi réponse na yo par rapport ya kobanga bagroupe ebele ya théâtre, baleader nyonso te baza bongo. Omoni Géra boyi déjà, Géra bike ye aza bongo te. Géri, par rapport ya bapièce na yo ya théâtre, ndenge ozosala na lelo, nde tozomona ke bagroupe ebimi ebele na Congo lokwa mbula, bagroupe ebimi lelo ebele. Parceke na ndenge yo mpo ozotiaka baidée na yo, bafilme na yo na kati ya nakoloba nini, na mopepe oyo eye lelo ya bagroupe ya banini, yo mo omoni ose défendre ndeni na kati ya bamipepe wana? Ngai naosalaka mosala ngai nde nasalaka liboso, sauf ke na mati so volet mosusu. Nde kaka olobi, biso à l'époque toyoki na badiversion na biso, banigérien, batanzanien, mais lelo bakota biso banovelas, bakota biso si magique, bakota biso basérie ebele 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 koti. Donc esenga biso tomata so volume ya travail na biso. Mais yango toyebiki nga mpona banga to yango nde mpona na baisser les bras mpo bandeko mosusu bakoti. Non, nosalaka mosala bien, bafan fidèle oyo balingaka nga banotela mpe kaka nga. Donc c'est un peu ça. Ok Géri, tomeki un peu kotambola ndenge banews. Nayebi ke bato ebele bazwi dia temps ya kolobela makambo ezoleka lelo na Kine actuellement par rapport ya baartiste comédien. Kandi olobi makambo so mabe ezaka mpa baartiste comédien te, ekoti ti mpo basala Nzambe eketambola. Mais sikoyo par rapport ya ndeko na yo moko oyo baimage na ye etamboli, oyo biso nyonso toyebi, sikoyo mpona yo oyo ekoki kokomela mpe lelo oyo ekomelaki ndeko na biso wana, sikoyo mpona yo conseil nini to remarque no eza nini na makambo wana nyonso? Bon, na oloba mwa mingi na mwa dossier yango, esenga bato basupporte ngai, basupporte ngai mpenza na likanisi na nga na oyo na oloba. Vraiment, soki ozala choqué, excuse moi d'avance, parce que. Likambo yango ya bapublication ya kosali baréputation ya bandeko na biso epesa mpasi, parce que problème eza nini? Toza na mokili ya basumuki oyo basumuki si mosusu bazokojuge bandeko na bango basumuki mpona basali lisumu mosusu. Ocomprendre yango bien te? Na comprendre yango bien te. Nous sommes dans un monde de pécheurs. To na mokili ya basumuki oyo basumukisi mosusu bakojuge bandeko na bango basumuki oyo basali lisumu mosusu. C'est-à-dire, soki tokomi na niveau ya kosupporter bêtise ya moto oyo montala yaba, soki Nzambe alobiki alakisaka bato bavie cachette na biso, tonobama mabanga, ocomprendre? Sikoyo efeka ya ebima, eza ni barancune bozalaka nango to eza nini? Soki omoni effet yango ekomi tellement makasi na diable na bato, so moprofite nango oyo, soki tobanalize yango, certaines choses tomobanalize yango, bato bavivre na bango kimia. Zela, loba tellement bato na mokili ekomi mabe eleki, komona nzoto ya boluma motu koleka yango eza te. Bato bakomi koprofite na nsima nango kosali baréflexion bato ebele. Or soki na moyokino batinanga bolumba chimel, esala nini? Na efface nango, namikomisaka lobo soki naye mobala chimel, ndenge namona yango grave, namona yango grave te, na efface nanga, c'est tout. Donc tokomona baniveau ke mentalité ya bato echange nango. Bastar oyo tomona, Bariana, basala bafilm pornographique, bosikisika baterme, basala baclip mosusu presque nu, edérange biso te na motema. Nous sommes des Bantu, faut protéger dignité na biso, c'est bien. Eloko nini ezosala, Géri? Yo moko kopublier yango eza mabe te. C'est ça, zala likanisi na nga. Nga moko nakosala yango te. Babaka, nous sommes des Bantu, faut koprotéger nzoto na biso. Na diable nde bato ya mabe na mokili bacomprendre ke moyen canal oyo kobebisa réputation ya moto na mokili ezaka kobebisa komisa nzoto ye na TV. Po ye moko azalaki faible, mpo so okomi bisika bongo te, eloko. Non, je dis ça en général. Nazwi côté bamusicien, côté bapasteur, nasongisi nyonso. En fait, soki tokomi na niveau que tobanalize makambo, certaines choses eza so na nguya te. Oyebi, eza so na nguya te. Na kala, l'époque ba 1900 quelque, na ntango Mobutu, moyibi toza moyibi, tokotumba yo toko. Lelo moyibi akoma ayebi sikoyo, bakangi na conteneur, le bomoni baotama ye normal, parce que tomona nzela elongo, nzela ezolongo boye. Donc yo mpo na oko encourage? Na encourage yango te. Ngai nazoki kolamusa esprit ya bato ke yebisanga, namoni nzoto ya ndeko na ngai, bapublier ye. Sikoyo ngai naza boye, natumba ye, sina opesi kaka conseil na pembeni: ndeko na ngai, mbala nsima kosala su boye te. Yoka ngai, yoka ngai. Moni biso tosala oyo nyonso, toloba nyonso oyo, en réalité nzela tosala bolingo te. Soki réellement nde boba adage moko, l'amour est aveugle, l'amour peut aveugle. Mosusu osali n'importe quoi po oyebi yango te, c'est fait amour nde osali biloko mosusu yango wana. Si réellement, eyoka ngai, effet nyonso wana, ndeko atindeli yo video na ye, ndeko atindeli yo photo na ye, c'est par amour nde ndeko atindi yango. Comme on dit, l'amour est aveugle, c'est par amour ke ndeko azwi photo na ye, atindeli yo te. Bosalaki video, bogarde batelefone na bino, yo na kanda na yo ozwi, opublier yango mpo nuire moninga. Et puis Nzambe asala ngolu moko, jamais na mokili moto azala mpasi banda 5 ans, moto jamais asala choc pendant 5 ans, je ne pense pas. Okokufela très cher na bino, okufela papa, okufela mama, yaya, okolela mpasi un mois, lobi ozwaka ata mo oseka kaka, parce que Nzambe akonsola bato koleka bato nyonso. Est ce que chimene ocomprendre nga? Sikoyo bandeko oyo misalaka bango ndenge wana, ifo batika. Oyo bazosala bandeko mosusu mpasi mpo banuire bacarrière na bango, mais eza mabe. Ce sont nos champions. Moto abundi mpo ayeba na mokili, yo okwesi kaka mpona okwesi kaka mpo ganye nini? Eloko nini moto akosala oyo kolimisa? Si réellement oya mpe moto Nzambe asala, Nzambe abilimisa moto 7 fois 7 7. Sikoyo chéri, kolimbisa moto eza problème te. Neti ya kosala baimage ya kobwaka mosusu deux filles, garçon moko wana mpe yana oka basentiment. Obwaki nini? Deux filles, neti yo, ngai na fille mosusu, camarade na nga par exemple, tosala partout ya kozwa image wana, géri na deux filles, kobwaka ngo mpe tocomprendre na biso kaka ya nango normal. Non, yango na biboye, toa na mboka, toa na mokili ya basumuki oyo basumukisi mosusu, bazojuge baninga mpona lisumu moko boye. Mais c'est un péché, c'est un péché, je dis, c'est un péché, c'est un péché, c'est un péché. Eya lisumu, eza lisumu. Mais chichi, ngai na yo tozangi masumu te. Toti kojuge bandeko. Tala, Bible ezoloba: "Ne juge point." Bible ezoloba boye: mesure ozomesure baninga, nde mesure bakomesure. C'est biblique. Donc ntongo ozwa moninga, ye asali boye mpona nini, nayebi na kosala ese, ye mpe na kosala boye. Eza likambo mosusu mpe moto mosusu nasali ese, ye mpe na kosala eloko oyo ngai na moto agitanga mpe na ah, star na regretter yo omata moto, ah maintenant que trop na retard ya moko ate toazelanga mpo totourne na ye na mati moto, nake tournage mpa namoni nga, ah star na bomata moto, ah na regrette. Eseki ngai nakosala yango donc. Géri, mpo na yo, ozela nano wana oéchappe. Neti mpo na yo, kosala partout ya deux filles, yo artiste yo moko, et puis image wana esoki na batelefone na bino te, et puis oza marié, opublie na yango, donc eza babese na monga. Mpo na nga, namoni nzeli bino bomoluka babese wana bandenge wana. Shishi, na biboye, ndeko asali erreur. Erreur okangamaka, ndeko asali erreur, donc défi wana asalaki erreur, donc ti bapubliaki bongo erreur. Est ce que oyebi ke oyo nganu tosala sikoyo tosumuka? Po tojuge lisumu ya moninga, po tomoni yango. Shishi, tojuge lisumu ya moninga mpo tomoni yango. Ayeba, ndeko mosusu basala baboma na bato, mais tomona yango te. Géri. Nzambe kaka namona. Nga na juge te. Yo nzela ozolia défense. Géri, yoka, tosola nao bien, eza problème te. Nga nasalaka juste mosala na ngai ya Claire Niete, Claire Niete na France, motema emani wenge. Nga nasalaka mosala na ngai. Neti ngai, bafan na bino, baoyo balingaka bino, ti lelo esala bango trouble. Baartiste comédien mingimingi, donc bolongwe na mitakala ya par 1, bokomi nango ya par 2. Shishi. Na nsima nango, question mosusu eza wana ya géri. Bozela, shishi, ndenge ozalaka na ngai, ndenge azalaka na yo, nde toyebana ya longtemps, toi et moi. Supposons que géri asali bêtise moko boye, mosala oyo osala mpa nanga eza nini? Na obengo kaka na console yo, mais mokili nyonso ekomprendre te. Zela, obenganga mopanzi, opesi nga conseil mpo na bêtise oyo nasalaki, ndenge omemanga na motema, ça fait très mal. Nos artistes basala baœuvre ya bien oyo édifie bato. Moto aza na temps ya kopartage ta lien, moto ya théâtre asali te mpo édifie bato, mais moto azwi temps na ye apartage bolumba artiste oyo epesa soni, édifie moto mosusu te. S'il vous plaît, chiche, zela, s'il vous plaît. Non, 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 zela ngai. Makambo oyo ye aza encadreur de masse, azoéduquer masse. Chichi, moto na mokili oyo asali erreur te na mayaka ya Yesu Masiya. Oui, biso nyonso toa bato masumu. Sikoyo yango na biboya, toza na mokili ya basumuki oyo basumukisi mosusu, baojuge lisumu ya moninga na autrement. Donc soki osupportaka ndeko oyo omonika asalaki bêtise moko, osupportaka ye, obenga ye, opesi ye conseil: "Ndeko, mbala nsima ezonga lisusu te." En plus, diable na bato balingaka biso te, bakoprofite na nsima yango. Liboso naodéfendre te, nalinga bandeko mosusu bacomprendre eloko moko. Oyebaka mosusu, soki tokomobanaliza yango, esila effet. Yebisanga, batinanga bolumbu na yo, natali yango boye, echange nga nini? Bon, soki bon, Chimene aza chroniqueuse, amoni nini, nasala yango nini? Mais parce que c'est tout, c'est sa vie privée. Ena bato mosusu to yo liko nuire ye, nzoka mpo na ye amona yango besoin esale bien. Donc omoni video ya bongo, efase yango eto esili yango, ça fait rien. Benga ndeko wana oyebi ye. Tala, nazwa plus de soki 50 video ya motu moko. Mais na mwana jamais asala baœuvre bien, batindanga ata lien na ye moko te. Mais c'est méchant. Soki tokóma ekanisi, otali mpe simo, ah, biso kitoko na partage, mais tokóma millionnaire. Mais ozwi kaka mabe, kote mabe ndi bopartage, mais kote balama baartiste bopartageaka te. Frère ayemba banzembo ena batelefone mosuku wana, nzembo frère wana te, mwana video na mabe lisumu, c'est péché, tu pêches. Ozojuge, ozojuge, ozojuge na mokili. Tala, tala, oyebi Nzambe nazwi en général, Nzambe aprotege bato na ye. Il y a d'autres personnes eya na moto mosusu ko Nzambe alingi ye bongo, okochange te. Tu t'imagines, toka Yesu Masiya, grand pote Yesu, Yesu Masiya, a Yesu ti azwa 72 disciple, balanda ye baka 72, alongola 60, esika na 12. Donc même grand pote Yesu ko ayeba korecrute, ayeba biso, atikaka bakende, arécupéra 12. Mais na 12 arécupéra, Yesu abi na Pierre, abi: "Pierre, Satan asengaki ngai yo mpo écrase yo, mais nasambelaki. Soki lobi lobi okembisami, kembisa bandeko mosusu." Mais Yesu asambela mpo na Juda te. Tu t'imagines, ena bato mosusu. Soki na bino comprendre bien, na baartiste comédien mpe boyebi liloba, boyebi na parole. Il y a d'autres personnes, il faut protéger baba valeur, il faut koprotéger. Yesu alingaka koperdre Pierre te, ayebaka wanga na ye. Mais lere agripota akendaka metika na église yaka Pierre, donc akomprenaka na mo moto na koperdre ye te. Ya nos champion, bana mboka na biso oyo tongo tokweyisa bango pour rien, malgré leur faute, hein? Malgré babêtise na bango, bamérite respect na bango, bamérite toprotéger bango, baza bachampion na biso. Mpo Yesu aprotégeaka Pierre, matika Juda akende ya. Tu t'imagines, so baka te nabi na mokili so wana société na yo, moto asimbaka mbongo esika motema eyelaka te bongo te. Mais sikoyo bake Juda aka diacre na ministère ya Yesu. Juda oyo ateka Yesu, ndeko osimba mbongo église, mbongo ya mama Yesu na osimba ngo Juda. Mais Yesu asambela mpo na Juda te, asambela mpo na Pierre oyo awanga na ye. J'imagine, parce que ayebaki no moto oyo achampion lobi mpona protéger nos artistes là. Chimène, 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 soki biso lisolo ya garçon wana ti asala groupe na ye, il a fait comme ça. Naza porte parole ya motu te, ni porte parole ya Herman, ni porte parole ya Bakenda, ni porte parole ya pasteur Moïse Mbiye. Basouffra, tomona bafoto bango kala koteli motu e oh Moïse, ah, oyo wana kolinga ye te. Donc moto asali batembele mpo koma lelo place akomi wana bongo, koeseka na facilité te. Moso mpona boye nzembo na édifie yo malgré mabe na ye. Mais quand même, surtout na niveau ke oteki no moto asalanga mabe, asalanga bolamu, ozwi kote mabe, obwaki, ozwi bolamu, écoute rien. Chimène, zela s'il te plaît, nabe opesanga ta terrain, kotesinga mpo tikelanga pena temps. Vraiment, nos artistes, il faut comprendre biso po normalement. Nos artistes, nazolinga otikelanga temps parce que moni nino nabetango susu te. So olinga oconvaincre nga naloba nini? Parce que nalinga na convaincre yo te, nalingaki kaka oyebisa baoyo balingaka bino partout dans le monde que eloko moko na oremarquer mpe, Géri, nga mpena naa nanga na ngambo ya bapublic, neti nga azala na mingimingi na ngambo ya. Problème eza te. À part nanu makambo ya baimage wana, eloko moko, Géri, na remarqué na monde ya baartiste comédien, en tout cas, excuse nga nayebisa yo mpo atanga nabombeli yango, eza bafan na bino baose soucier plus mpona makambo wana. Géri, oyebi ke baartiste comédien ebele mibali bakomi bapédé. Likambo wana, Géri, en tout cas, so bodéfendre yango, so tobi ya ke moto alakisi moto akala nele, on peut comprendre. Neti sikoyo likambo bapédé, Géri, naoyeba te bino nyonso bolingaka poto to ndenge. Olobi baartiste comédien bakomi bapédé. Mingi bapédé, génération na bino. Mingi bakomi bapédé. Moto oyo ayebisa yo ke, moto ayebisa ke soki oza lesbienne to oza pédé eza lisumu, otanga ngo wapi? Te, eza lisumu komaka mi. Otanga ngo wapi? Na Bible? Non, na Bible. Oui, eza péché. Toke malembe, kozala pédé to lesbienne ya péché. Ntango na Bible sikoyo yango na bandi, nazongeli eloko na ba liboso na moto aza pédé, nanga moto nazoyiba, nanga moto naopanza sango keke nga naza pédé, tosumuka te, tozosumuka. Sikoyo eza nini? Eza nini? Tosunga bandeko oyo oyebi kaya pédé, change. Mais eza sujet te. Na pédé te, soko bolandele bo azalaki nde na mwana mobali. Effet kaka ya kokoma artiste. Mais sikoyo neti effet wana, neti effet wana, neti effet wana, neti effet wana. Nga linga nayeba gérer ezaka nini? Koluka buzz, elamba kolata to koluka poto? Neti ngai oyo nga pd te, père bata Jervi Matondo, naza yango te. Bandeko baosala yango, bayebake Nzambe akosambisa bango. C'est pas ya biso tobisa bandeko ke ndeko wa pede omona Nzambe te, mais te kitu apokisa moto yango. Nalinga nayoka idée na yo par rapport que ya bandeko na bino baartiste ya lokwa neti Géri, ozalaki no garçon nde oza garçon boye, artiste banzobunda malembe malembe. Est ce que comprendre idée na nga? Nazo comprendre idée na yo. Epi toyoka yango, babiso bato biso Géri wana, Géri wana. Po mai eningana pamba te, mai eningana pamba te. Chimene, ate mopepe eningisa mpe mai. Te, efo ezalaka na eloko moko boye. Mai eningana mpe pamba. Te, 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 mai eningana pamba te. Nga nde navandi. Okenda kota mai na pasi. Kanga Chimene Luki ya Mwengu nde navandi boye, Géri na rolinga te ya mosu nde navandi boye, yo okolingo. Est ce que so oyokaki babi yo Chimene ya Mwindu lesbienne te? Pourquoi? Parce que nasala yango te. Chimene, soki nayoka, soki nayoka to nayoka te, c'est ta vie privée. Bien sûr. Soki tokomi na niveau ya tala, omoni. Seke mingimingi ya baartiste comédien, bavie privée bino komi kaka kipede. Chimene, Chimene, tala, yo wana beke bandeli toza na mokili, basumuki oyo basumuki bawaje baninga na ba basumuki mpo basali lisumu mosusu. So moto apede proche, ndeko nayoka ozalaka pede, est ce okotika yango te? Soki abini aza yango te, ye na Nzambe na ye. Tala, ya d'autres, tala. Elo moko na comprendre, baartiste comédien ebele bango bafrère makasi. Neti sikoyo Géri, lelo ebiki ozoloba liloba Nzambe makasi. Te, oyebanga nde bien te, parce que tu me connais pas bien. Te, lelo ozoteya mwa makasi, mo ozopesa conseil mwa mingi. Oyebanga nde bien te. Nga nde au théâtre natangaka Bible, nayebama Nzambe, nayeba principe, ozo comprendre? Oyo osalelaka mpe? Mais bien sûr que oui. Géri, banga Nzambe. Nazoyebisa awa, tala, tojitaka bato mpona oyo tomona te. Moto auge nga na yo ayaka prêtre Nzambe. So moto apede, andoki, aliaka bato, c'est sa vie privée. Nzambe nde ajuge ye. Soki asala mosala na ye bien na bien, soki moto asala mosala na ye bien, esika koto asala mosala, garçon oyo asala ajouaka bien, soki apede, c'est sa vie privée, ye na Nzambe na ye. Mais nga so côté bien na ye, so Nzambe kuta apesa, atindela eli corbeau oyo signification nanga aza moto bolamu moke, mabe ebele, alesa ye. So motu moko aza no pede, osalaka mosano bien, nayoka nzembo nango te, nayoka nzembo na yo, naosepela nango. J'encourage pas, naolinga tolinga na mentalité ke tokomisaka balisumu baninga ndire elo moko ya grave. Supposons que, zela, supposons que ndeko moko nga asali bêtise, yo oyoki yango, mokili etelemeli nga: ah, vraiment, Géri asali boyeboye. Na susi wana na mibomi, oganye nini? Eloko te. Neti boye ngai ayoka baloba Géri azala moto akisi. Sikoyo alingi kisi makasi. Soki moto abenga moto akisi, eloko odimine Nzambe akati na nga, je te jure. Wana sikoyo yebisa bafan club na yo, bato bamonaka succès Géri mpo batali ke succès mosusu. Mama, oloba nayoka yango te ke Gérard na kisi, nayoka yango te. Ye moto oyebisi nango. Kasi tenga azalaka wana kaka mpona yoka. Bafai nanga sante Gérard na kisi, bagéri toujours bien, Géri te ya romantique, Géri osala bafilme na ye bolingo, olingaka bafilme ya bolingo ke Géri bakisi. Géri alingi bisa bafan na ye ke Géri aza na kisi te. Osala pena. Soki moto ebisi nga na kisi, lokolo okitisi nga, parce que baacteur nanga bayebi ke non, chaque semaine na nga na bango toka liboso ya Nzambe. Ouverture te. Nga na bango. Ouverture te. Nga na bango, nakoki biso jour na biso na litoyi, tozalaka tel jour, nabengaka te na mwa yaka, tozalaka na prière tel jour. Ouverture. Te, na biso eboya, Nzambe bamekaka ye te. Nzambe basangisaka ye te, bamélangeaka ye te. Bible ezoloba soki oza moto te, malili te, Nzambe akosanza yo. C'est biblique. Nzambe ayaka te oke kote oyo mpo ye epa na ye, Nzambe akosanza yo, c'est biblique. Donc ngai naza boye, natosaka maloba Nzambe, baprincipe ya Nzambe natosaka yango. Siko ngai nakende. Ok, d'accord. Mingimingi babi tokomokoma na suka émission na Géri. Non, avant tokabwana na Géri, nali nayebisa baoyo nyonso na français bango bolimbisa nga, nasali juste kaka mosala na ngai oyo bino bolungaki boyeba yango wana. Natuni Géri, natakini mwa to tozongi siko mingimingi na Mosala bandeko na nga bafan, donc je vois, c'est comme si je suis un débat fan. Ok, d'accord, merci pour la compréhension na yo, quand même ocomprendre idée na nga. Géri, okoyebisa nga neti siko actuellement ozotravaille wapi? Naza na siège na nga, soki na répétaka kaka na GKM, nalekaka na Pes TV, nalekaka na CBS, nalekaka na Libaya TV, bachaîne nalekaka yango, nalekaka na Arc en Ciel TV. Je suis en pleine préparation ya pièce na nga ya sika, Jour et Nuit. Donc nayaki na signature esili, sikoyo na préparé Jour et Nuit. Après Jour et Nuit, bakozwa Nuit de noces. Après Nuit de noces, bakozwa Femme de nuit. Donc je suis Jour et Nuit, Jour et Nuit, butu na moi. Kwa nini butu na moi? Bon, comprendre sikoyo na kati ya pièce. Na kati ya pièce kaka. Ok, orepetaka na Kasavu? Na Kasavubu, na stade de fête GKM, eza na croisement Birmanie presque Kasavubu. Jour ya barépétition? Lundi et samedi, 9h à 14h. Ok, d'accord. Géri, sikoyo natikeli yo caméra na bafan na yo. Sola sikoyo na bafan no mwa 2 minutes mpo tokabwa, mpo tokomokoma mwa suka. Bafan na nga bazonga na katikati, je suis nalingaka bino mingi. Bato bayebi nga te, ntango mosusu otaka na bapièce moko te. J'ai aussi ma chaîne YouTube, Les Stars de Géri TV. So betika Les Stars de Géri TV, otala bapièce na nga oyo na tourna, oyo eza na kati. Omona groupe na nga mpe baartiste na nga oyo na travaillaka na bango. Mpo na conseil, ntango mosusu oza na histoire moko boye elekela vie na yo, olingaka artiste exploite yango, je suis là pour vous. Mon numéro, c'est +743 89 613 19 19, +743 89 613 19 19. Bambote mbe napesi bato to bolinga Géri Matondo. Je salue l'artiste Nancy Kayembe, Nancy Kayembe, la fille ya président Baptiste Fiston Venzuki, ve na ngai ya ntongo. Donc jibe bacomédien tout, mbote. Sikoyo ali, je salue Kaskas Matika Songo, Kaskas motu na ngai ya ntongo. Donc yo oyebi nde tokendaka na yo. Je salue Ma Blandi de Souza, Paul de Souza, Ma Blandi ntalaka yo. Donc bambote ebele. Sikoyo ozali Ma Blandi de Souza, Paul de Souza, mare otalaka yo, Ma Blandine Sayo, dans Sayo Bombulu quoi, Ma Blandi de Souza, merci beaucoup. Je salue qui encore? Je salue Mireille Mayamba, maman na Curtis Christopher. Mireille Mayamba na Londres, Mireille Mayamba, maman na Curtis Christopher. Je salue Paul Pes TV, Paul, je salue mon ami, talaka yo. Donc je te salue. Na nyone belé dans yo. Na mona na kima putu mais na choix. Donc je te salue, je salue l'artiste Jackson, Jackson l'artiste mondial, je salue Trésor Kamba Moto siko zali, je salue Moshimene, apesi mbote sunan. Apesi mbote mama Mila, apesi mbote papa Dido Vangu, je salue ma petite Jemima Vangu, ma fille chérie Jervi Matoune, la fille à papa. Tout bolinga chérie Matoune, Français Weta. Ah, je salue qui encore? Français Weta, napesi mbote na venanga cover Moussa Roche de Paris. Masa nanga Nicodème, Nico l'homme de Kokoko. Ah, ah, c'est-à-dire que Papi le roi, l'homme de Kokoko, mon vieux, Papi le roi, Papi le roi, l'homme de Kokoko, Nicodème Mbote siko zali banga suka. Donc yesu natangi komona ya tanga suka ma motu te. Je salue la plus belle femme, mwasi aleki basi nyonso ya mokili na kitoko, aleki yo na kitoko, aleki famille mingi na kitoko, aleki basi tu na kitoko. Nalobaka na vie na nga, nakolapaka ndai, nakotangaka ye etake na nga liboso ya caméra na micro oyo mpo atanga kombo na ye, nakosusaka na kombo na ye. Mwasi wana aleki yo na kitoko. Soki oboyanga mpona kotanga kombo na ye, ya problème te. Oyo bastar bazalaka fidèle te, aza toujours fidèle na mwana mwasi oyo. Oyo bastar bazalaka benga ngaka nga mpona mwana mwasi oyo te, parce que so nabwaki kombo na ntanga su kombo moto Chimene, elle est tellement jolie. Oyo nayebi mobali na ye, eza problème te. Nga natanga kombo na ye parce que aleki yo na kitoko, na olamba, na mbongo, na motema malamu. Asupporta bétise na nga batembele, ataki Géri bakangi ye na mwasi ye kaka na nga, ye atikaka nga te. O Géri uta asalaki boye boye boye, ye amarka nga tellement nabaka na vie na nga, na kodécevoir ye jamais. De sorte que kombo na ye atanga su kombo motu te. So opesi nga mbongo, naboka kombo na moto asuka na maboko te, parce que ye kombo nene esukisa na libanga na nga. Donc mwasi wana atema kitoko, aleki nga bino olamba, aleki mwasi na kitoko, aleki mwasi na kitoko, aleki mwasi na, aleki na kitoko, aleki mwasi na kitoko, aleki basi nyonso mokili na kitoko. Oyo bastar bazalaka benga, mwasi yango nani? Oyo bastar bazalaka benga, bandima bato te. Ayedanga na vie, so asengi na mpiaka, atindaka nalie te, atindaka. Siko boyebisa ngai, nakoluka mosusu libanda mpo na nini? Mpo ye nde akoki mpo na nga. Donc. Natanga te kombo mosusu penepene ya kombo na ye lokola ya kowuta wapi. Te mwa mwasi wana atelema kitoko, ameritaka ba respect parce que oyo ba star baka ba ingrat, ba star baka fidèle te, mais nga Jerry Matondo toujours fidèle na ye. Kombo na ye eza Mireille Matondo, mama aboti ngai, donc so natangi ye, soyebi mobali na eseke père na biso, donc merci beaucoup. Oh là là, oh là là, oh là là. Bafidèle nyonso ya Tolobela, boyoki nga. Mère abotanga bien. Mwasi yango soki nani? Mère abotanga sikoyo. En tout cas, Mireille Matondo, Mireille Matondo eso na sukisi na ye, donc na bwaka so bato te, so ye na bwaki donc. Ok, d'accord, maman Mireille Matondo, mbote nao de la part. Te kobwaka ete so bwaki, obwaka bato mosusu na nsima, kobwaka ete pona ye abwaki na moto, soki bwaki na suka boye. Ok, d'accord, tozalaki bongo na Jerry Matondo, boyebi, artiste comédien na bino oyo asalelaka bino mosala kitoko. Babi makambo ya boye, il faut kaka na Tolobela. Tolobela, bokozwa yango wapi? Bosabonner vraiment massivement, hein? Bosabonner vraiment, vraiment, vraiment epai ya Matika Songo TV. Matika Songo TV nde okomona Chimene Luki ya mwindu. Merci beaucoup na baoyo nyonso bakotala émission oyo kitoko. Merci beaucoup na baoyo bakosabonner na émission oyo Tolobela na chaîne moko Matika Songo TV. Merci na yo Lionel oyo azalaki bongo wapi na nsima bilili na nga, aza kosala mosala kitoko boye. Lionel, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup na Boka Bokambro, Boka Bokambro na Paris. Merci beaucoup lisusu na José Ndidili Falansa, un djika qui se respecte. José Ndidili Falansa, mwana poto ya solo. Babi Boka Bokambro aza na Allemagne, hein? Boka Bokambro na Allemagne. José Ndidili Falansa, mwana poto ya solo, un vrai Français, hein? Oyo aza na mokanda, babi avandaka bongo na France. Merci beaucoup na Claire Iniete Motema Emani Wenge. Merci beaucoup lisusu namoni Kanku Kabasele, Kanku Kabasele, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à toi Paul Bongongo. Merci beaucoup na bafidèle nyonso. Nakobosana te Chris Luki le Bourgeois, merci na yo. Kandi na bosabonner massivement na Matika Songo TV oyo wapi bokozwa molobeli na bino Chimene Luki ya mwindu. Tokutana bongo à la prochaine, bye. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Nyonso.